Bande ko balandi ya magazine balobeli na pesi bino mbote bipai wapi bizwa mibino bokolanda oya bino emission balobeli ngai wabino ange mpoi na ye na konta présentation ya magazine mokolo na lelo bolimbisi mwa mukie po na retaro te bongo na kozwa boyebi ete technique za kama ba caprice na ngo ya mwa mukie to patiente ki pesu mwa mukie le temps kozela invité na biso ba ngokoma meti siko na na komeli biso na kati ya plateau na biso ya balobeli ya mukolo na lelo nanu te to kozela ye to koyi kozelisa bino pendant longtemps te na yango wana to deside kobanda emission na biso balobeli ya mukolo na lelo ngai wa bino ange mpoi na ye na konta presentation ya magazine ya mukolo na lelo bandeko balandi papa mama mbote bipai wapi bizwa mibino bofanda bozwa bakiti boye babongo na kofanda po na kolanda emission na bino balobeli ya mukolo na lelo to kolobela nini mukolo na lelo to kolobela mwana mboka mputu mabi trésor oya yebaki bongo na kotika carrière na ye ya bale kasi lelo yo alobi a se lancer bongo na memambi mabitali bongo politique aza candidat député na niveau ya circonscription bongo ya Tchango ya se lancer na ye déjà a toujours pembeni ya mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe tokolobela mambo etali bongo mwana mboka mputu mabi trésor tokolobela lisusu maimatali bongo affaire 100,000 dollars oyo zo si la kakate 100,000 dollars eko si la kakate kino lelo yo affaire oyo mwana mboka Nicolas Kazadi azalaki liboso ya bapandi sango pona ye alobi ete ezalaki sous pression ayaki na pression yango ayebaki bongo na kobimisa bongo misolomana kote ya bandeko bapandi sango kote ya internet amonaki ete soki asali yango te ekozala penza malamu mingi te na se ya pression wana ayi bongo na kobimisa misolo tokolobela pe suma ematali bongo enrollment kote ya mwana mboka Moïse Katumbi pona ye alobi ete ba machine eali ebele bakotyanguka kote ya Kasai Kasai nde ba ibongo na kosopa bongo ba machine ebele aussi longtemps misolo ebaki bongo na kobima kuna na Katanga pona matali bongo enrollment kote ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi ye ayebi bongo na koloba bi ete ba centre d'enrollment ezalaki na kati ya cartographie ezalaki ndenge bayebaki bongo na kotia yango misusu ebongo na kosala misusu pe ebongo na kosala te kasi kote ya mwana mboka na eleko ebaki bongo na koleka mwana mboka Kabila ye ayebaki bongo na ko privilégier bongo suite Kivu ayebaki bongo na ko privilégier bongo bolimbisi Kivu et puis Katanga kasi na oya na tango ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye aza ko privilégier beaucoup plus Kasai na Équateur to kosola masolomana et puis donc ya kosola ya li ebele mwana mboka Israël Mutombo ba yeba ki bongo na ko porter epe plainte oye na nima ematali bongo oye talaka mambi ya journalisme INPC ba yeba ki bongo na ko porter plainte na tribunal opona ba injure moko public vis-à-vis ya bandeko na ye bandeko biso bandeko ya ye ayeba ki bongo na ko finga biso kasi na yango na mwana mboka Pius Romain ayeba ki bongo na ko porter plainte donc to kosola masolo wana nyonso awa kasi na robosa na te numéro na biso ya téléphone ezali plus 243 89 52 53 287 la bandeli susu plus 243 89 52 53 287 topé na 90 368 72 13 donc ba numéro yo permettre bino ba bongo na kobenga topé ba SMS boko melabiso tokotanga yango awa na kati ya plateau na biso ya balobeli ya mokolo na lelo masolo na biso ebongo na kobanda mwana mboka Yoshi balansele biso ba photo ya mwana mboka mputu trésor mwana mboka Yoshi
Ba photo ya mwana mboka mputu trésor oya tiki bale na âge ya 37 ans d'âge. Ayi bongo na ko se lancer sikoyo na politique. Yewana mwana mboka mputu trésor oboko mona wana na kati ya équipe ya Léopard. Yewana awa tangwa tiki bongo bale ako lela boko mona susi wana nde baki bongo na kosala eko kabona na public ya ye boko mona wana awa tanga ko beta na ndembo mwana mboka mputu mabi trésor ye wana boko mona na bilili ayi bongo na ko embrasser carrière politique atiki likambo etali bongo ndembo akoti na masolo mambi ya politique akoti bongo politique ye wana boko mona na bilili donc voilà ye wana boyi bongo na komona na bilili mwana mboka mputu mabi trésor ye wana nde ayi bongo na kotika masolo matali bongo ndembo a se lancer sikoyo na mambi me matali bongo politique a repostulé à li candidat député na circonscription bongo ya Changuya a se prononcé déjà donc yewana oboko mona ya bilili bande ko balandi motune ya liboye na kotuna na bino ba téléspectateurs to pe ba imboka oboko landa emission ba lobe ba bongo na kobenga penza ebele po na dossier ya mwana mboka mputu mabi trésor. Est-ce que mwana mboka mputu mabi trésor azali ko mérité koko ma député national na kati ya engumba mokondi Kinshasa to pe na kati ya ekolo Congo na biso na ko landisa parcours na ye lolenge azala ki bongo mobeti ndembo po toko zanga te koyeba ete mwana mboka mputu mabi trésor na oye tali bongo kotanga ya ki mpe mwa koko sona tomona kabiso nyoso na bilili na eleko oyo taki bongo koleka tangu ya ki capitaine d'équipe ba pesaka ye bongo ku discours moko ayeba na bongo na kotanga bomonaka lolenge kani masole lekanaka bomonaka lolenge kani masole banga bongo na koleka. Est-ce que mwana mboka mputu mabi trésor ako mérité bonga wana ya kozala bongo candidat député national ya circonscription bongo ya Tchango? Est-ce que ako mérité topé akoti ba cour d'encadrement oui ou non? Wana boko landa na bilili bana mboka boye ba bongo na kobenga po na ko intervenir na émission na biso balobeli ya moko na lelo pamba te esalaka pasi pe mawa ezalaka vraiment pasi ezalaka vraiment soni komona biloko nyonso wana liboso ya mokili mobimba bapesi yo discours otanga kasi kotanga ngo ya kotanga wana eyaka lokola mwana mwana akokende école maternelle bakolakisa ye ndenge nini oyese asengeli atanga bandeko balandi ezalaka pasi pe mawa komona biloko ya bongo yoko capitaine. Et puis Muninga a ko signalé yo. Mais yo lingi te. Yo il faut kaka. Yo ndo sa discours wana. Vraiment, et ça la ka soni pe mawa. Kasi lelo yo a ko ti bongo na mambi ma tali bongo politique. Est-ce que mwana mboka mputu mabi trésor a ko koka? Capitaine Kutu, côté ya bale ko beta oui ma ele zalaki. Bravo. Asala ki penza musa na ndenge longo bani. Suko na koto etali bongo députation. Est-ce que mwana mboka mputu mabi trésor akokoka? Akoti ba cour topété. Bandeko balandi. Ba cour d'encadrement toye ba est-ce que niveau na ye emati topé emati te. To soki ekozala kaka na lolenge wana ekozala pasi pe mawa po toko yebate toko mema République démocratique du Congo na biso
Ndengenini. Est-ce que tozaka na ba souvenir oya kalawana Asali biso ba cours po niveau d'étude na ye ba bongo na komata. Ba numéro na biso ezawana bo intervenir. Na masolo na biso ya moko na lelo +243 89 52 53 287. En attendant to kozela mona mboka mermi ona na komeli biso na kati ya plateau na biso ya balobeli ya moko na lelo nanu te to kozela ye ali na nzela akoya ba numéro na biso yango wana +243 89 52 53 287 bo intervenir bo komela biso ba SMS na bino toko tanga yango bo komela biso bo benga to pe na nzela ya WhatsApp numéro ezali wana connexion epi za polele na +243 89 52 53 287 to pe na 90 368 72 13 toko koba bande ko balandi sujet na elibino moko na lelo yango wana nde liso to koyeba bongo na kosola na oyo esika moko na lelo bobenga bo intervenir eza ko finga te en tout cas biso ba balobeli to finga te eza kaka to ko sala analyse par rapport ya maimanso oyo ebongo na koleka wana to ko mona to za mutali boso. Allô papa. Oui, allô, bonjour d'abord. Bonjour papa, kombo nani obengi biso na komini? Oui, papa trésor, yo lobi boni. Pona mai matali bongo mwana mpoka mputu trésor. En tout cas vraiment c'est un soir en mputu et aussi mbande. Asongela nga ndembo. C'est un soir n'est pas possible. Pona yo moni est ça possible tay ba bongo na kozongela ka ndembo. Asongela ndembo niveau de si de ça bien ché. Oui. Des conseils au PC mon amboka mputu mabi trésor yango na zongela ndembo niveau d'étude des ABNT donc députation a rokoka yango te. Na yebi te na niveau na yo moko tio lo bana to. Voilà, to rokoba mon awa ndeko na biso abengi biso na komi na matete alobi ete. En tout cas, eko simba te mon amboka mputu mabi trésor. Azonge la rama et matali bongo ndembo po na députation a kokoka elo kote. Wana boko landa boyo ki bongo lo lenge kani mwana mboka ibongo na kosombitinya makanisi. O etali bongo mwana mboka mputu mabi trésor. Donc toko koba boye ba bongo na kobenga biso na ba numéro ezali wana. Boko mela biso toko tanga ba message na bino. Toko tanga ba message na bino bobenga biso na +243 89 52 53 287 tope na 90 368 72 13 toko koba est-ce que mwana mboka mputu mabi trésor aza ko mérité kokoma bongo député national na kati ya ekolo Congo na biso bande ko balandi boyebisa biso. Ce qui a mérité, Coco Mabongo, député national. Voilà, Toko Koba. Oui, allô, papa. Allô, maman, oui, papa, Tozo Kayo. Vraiment, en tout cas, au moins, il y a une zone qui est aussi madame qui était à ta panfil, ma postilaka, mais si ma pété, à son irabal et à ses services, on est tous à la ka. Nde conseil opesi mwana mbonga mputu mabi trésor. Na lobia yo mama usolo bango wana nanu niveau ya bagage suis de pam mputu. Na pepo mwana nga trésor, yebe trésor za omona nga ime niveau ya bagage za toba. Mamso asaki bakour de rattrapage na otiko lo bango wa msata sai bakour de rattrapage po matisa niveau d'étude na ye. Nde tindiye atika bongo bale akota siko na mai matali bongo.
politique. S'il te plaît, il y a très fort, nous allons nous assister. Toton Dieu, Boton dit papa, merci beaucoup d'appel na yo. Voilà. Pour qui le lenge kanimo na mboka asombiti nyu aye makanisipo na mematali bongo mputu mabi trésor azongela na ye côté ya ndembo. Niveau d'étude est vraiment trop bas. Ali même pas de 6. Même pas de 6. Est-ce que députation yango ekozala favoritisme topé ko zapenda méritocratie? A mérité penza e bonga wana a fandi pena ngwende abiete loko nga ina défendre bana changu nakokoka iska na ko défendre bango pena ndengo elongo bani penza ko défendre bango bande ko balandi to kokoba na émission na biso ba lobeli bo benga bo intervenir le le mwana mboka mputu mabi trésor a se lancer na politique. Abombité, candidat député na niveau bongo ya Tchangou. Voilà. Torokoba, tozo ande konabiso na nzela ya singa. Allô? Allô? Allô papa? Bonjour papa, comment na nanyo bengi biso wapi? Oui, papa Nabiso, toro yo kayo, lobi boni pona mwana mboka mputu mabi trésor, oh lelo yo, akoti mambi ma imatali bongo politique. Pona yo moni ete, aoko rotanga te. Parlement Rolobani, Mamsou Mati niveau d'études, à Saliba cours d'encadrement, niveau d'études de Mati. Moye kolis komo ko tanga mo ko koma. Liboso lecture c'est l'arabie sur le roi et ba bébé ko zali sous souté. Eza buzoba, pona yo monyanga eza buzoba papa. Merci na yo papa na intervention na yo sur le conseil européen sa mwana mboka mputu mabi trésor. Voilà papa na biso akeyi pona ye amoni yango ezali buzoba. Ezali bongo buzoba ko kota kolongwa na mambi ma matali bongo ndembo ko kota mbala moko na politique député national na circonscription ya Tchangou. Donc ye a bombi na yete. Ya bombi na ete bokomona na bilili yango wana photo ya mwana mboka mputu mabi trésor yango wana bandeko balandi bobenga boye babongo na ko intervenir bomoni ndenge nini esimbi na ye profil wana ya sika tote mwana mboka mputu mabi trésor député national na circonscription ya Tchangou ya bombite. Est-ce qu'à quoi défendre bana Tchangou na ndengo elongo bani? Topesi yo bonga oui. O vandi na ngwende wana. Est-ce que oko défendre bana Tchangou na ndengo elongo bani? Tokokoba plus 243 89 52 53 287. Topé na 90 368 72 13. Tokokoba ni ba numéro na biso ya ko benga pona koleka na émission balobeli yango wana mwana mboka mputu mabi trésor tomona ka biso nyonso pambate esalaka soni komona biloko ya bongo pambate mutu nyonso
asimba pena mutu tolelaka ebele po ezalaka nde jour wana likambo etali bongo République démocratique du Congo fallait que zata valeur ajoutée moko boye mais kasi komo na maimanso wana en tout cas isalaka pasipe mawa tokokoba ndeko na biso moko abengi we allo. Oui, papa. Moi, na chang. Oh, ni surtout baso pour passer kuna na kuna. Moi, Mboka, niveau d'études paye comme taka. Si vous allez désister, vous allez graduer, vous allez licencier. Vous allez pas faire ça, chance. Vous pouvez tout souhaiter. Et ça, c'est le côté. Et ça, vous pouvez vous donner ma maturité. D'après, vous allez faire ça, chance. A cause de la peine, Mboka, vous allez faire ça, vous allez faire ça, vous allez faire ça, vous allez faire ça, vous allez faire ça. Eh, Azali joueur. Hein? Ni pas ça qui joueur, c'est Bazagi qui a mis une gaffe simple. N'a pas de postulé, n'a pas de chance. Non, d'autres, la chance est l'homme au Pamba. Au outil, on s'en va pour y être à Bepa et sourire au Lékina. Toi qui es Mboka, ma tante Nayo. Merci. Merci papa pour l'appel Nayo. Toko Koba. Voilà. Ndeko papa le bito pesa moi en Mboka pour tout ma trésor. Oui, ndeko nous sommes soit Kobenga. Oui, allô? Oui, papa. Bonsoir papa, bengi biso a pipe kombo na onani. Oui. Na bengi yo na ipe me kombo na papa matondo. Oui papa la biso toko yo kayo. Olobi boni. Bon, na logique possible na mutunyo so ya monique no akuki ko changer carrière na ye na makambozo sala asali makambozo so c'est possible. Deuxièmement, par rapport à ma diplôme, ce que je mérite, c'est possible. C'est pas un water problème. Bon, c'est long. Toyo qui est papa? Allô? Allô, oui, papa. Vous avez dit comme ça, vous avez dit ça? Non, il y a un petit peu de la petite question. M'attends, Nayo, papa, n'appelle Nayo. Toton jobo tondi. Tozo amwende komisusu yo pa bengi. We, allo? Allo? Oui, allo papa, la biso kombo nani? Ya iwa, komo nga yi chanson na bengi depuis ngalema ipena. Oui, papa champion, okolobanini, pono me matali bo mwana mboka mputu mabi trésor. Changement wana. Bon, Azar reconnu à Mboka na biso. Papa, dis-moi la volée ma télévision na yo, hein, pour toi, mais yo kayo fenda bien. Dis-moi pendant que la moi c'est pour toi, kayo bien. Je veux que vous souteniez tant que Azar joue à la biso à Mboka. Oui. Mais Azar, je comprends bien. Oui, que vous apportez un changement à ce qui concerne surtout dans le domaine du sport. Pour la sport, on a mis sur les Kémil Rousseau. Prenons les cannes. Il y a joué à Mabissou, il y a joué à Moko, il y a Afrique, il y a Oma, comme président de la République, Nabango. Un jour, je l'ai eu. Donc, ça tous est retiré toujours un exemplaire. Voilà, dès que ceux qui sont là-bas, on a tous été mis pour attendre les Rousseau. En tout cas, félicitations.
pona yo papa mwanyango yali mabete ko changement wana voilà boy ki papa na biso lenga sombi tu yali makanisi to mwana ki mwana mboka George Weya azaki bongo mobeti ndembo kasi lelo ya komi bongo président de la république yali mabete toko koba bande ko balandi bobenga bopesa makanisi na bino pona o etali bongo changement wana ya mwana mboka mputu mabi trésor atiki ndembo koya na kati ya mambi ma etali bongo politique est-ce que niveau d'étude na ye emati tope emati te poso ke zaka ka bongo toko akokisa susu kongo soni tope akoluka sala te akotia ba suppléant na ye nde ba koleba bongo na ko travailler to lolenge boni plus 243 89 52 53 287 plus 243 89 52 53 287 topé na 90 368 72 13 wobenga bongo bosombitina bino makandisi pona matali bongo mwana mboka mputu mabi trésor lolenge ay bongo na ko changer to benga ngobongo fréquence biso kanisa ma msuto mwa ambo kamputu mabi trésor atiki ko beta ndembo a changer komi ata na kati ya ko mata entraîneur to pe na kati ya kati na kati aluka ta mwe lo mo ya kosa na kati ya staff wana te pa kote ya députation est-ce que mwa na mboka mputu mabi trésor a kokoka pamba te ali lumbe lumbe tozo ndeko na nzela ya singa allo oui allo papa komona yo na yo bengi biso na commune nini wili oyebi elo bolobio komona nga wili oyebi ke oui yo bengi biso na commune nini papa ko bengi biso na commune nini na tali na bandal me elo bolobio na ofesite yo demi a comment entraîner la bandale oui tozo ka yo papa loba tozo ka yo faire comment entraîner oui tozo ka na maloba no loba demi a comment entraîner toi entraîner vraiment na hopeta na beaucoup de profonds na entraîner ta faire comment entraîner pour na ma mise ma tête en politique et simbi na été et simba te papa boyki lolenge kani papa sombisi ya makanisa bete eko simbate sokesa na yata entraîneur ça va ndeko na biso mzu pa ko benga wa tozwa ndeko na nzela ya singa akati bo rappeler to kokoba mwana mboka mputu mabi trésor député national na circonscription ya Tchangu à cause de la déjà mon amboka Moïse Katumbi arrivé na ye oui nde kwa ko benga allô maman bonjour maman comment la yona ipo bengi biso wapi na komini ya na matete na matete oui maman la biso ole bi boni ipo na mai matali bongo mon amboka mputu mabi trésor Bango, va poser ma critère pour la moto à poser.
un bagage intellectuel pour apporter son mandat. Donc, il y a continué à ma campagne à mes caoutages à tous les deux. Merci maman, tonton Dieu, tonton Dieu, maman, elle s'est bénie sur la commune à ma tété. Boyoki lolenge kani aye bongo la koloba pona mwana mboka mputu mabi trésor donc eko simba te leta na biso fo atchama ba critère pamba te ezalaka déjà po e babongo na ko postuler soit ozali bongo de six bolimbi simwa mke oyimba na ko ozala bongo de six stopé opusi mwa ba étude de mwa musika tozwa ndeko musupa bengi na nzela ya singa. Mbote na yo papa? Allo? Oui, allo, mbote na yo papa, ou bengi biso wapi kombo nani? Mbote, na yize, fte na bengi la plaza? Oui, papa na biso, tozo yo kalo? Oui, na yo wapu, bote katizo mboto wapu osile, ba bemele, ba franse, ba leka kuna na parlema, ba sa na veloka mongo te, to mo na veloka madunga te. Oui, mbote di franse te, so mbote sa na nivou, ya intelektu, ya na sve, bote le hapu osile, ba na mbote na kama lunga, mboka o, eva ina batuwa na obo, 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 por eso creo que el costume para allí y por bueno ahí que tan igual es me aprieta para el lugar porque tiene tampoco agua ni no se va a hacer alma para el lugar para el mapotica para que me gustan la vana que porque están ahí pele pues vamos a la plaza a su mamá boca oro las casas van a decir merci papá oye que mola en boca lo lengue ahí pongo una coloba toti que mola en boca en puto mabi trésor a postulé y pele o pe batangui. Et bien, il y a un parlement qui a été mis en salaté. Au contraire, il y a un parlement qui a été mis en salaté. Tout ce qui a été mis en salaté, il y a un longa, le lenga a été mis en salaté. Tout ce qui a été mis. Oui, allô, papa? Oui, allô? Allô, papa, comment est-ce que tu es mis en salaté? Oui, bonsoir. Bonsoir, papa. Comment est-ce que tu es mis en salaté? Il y a un peu de mal. Oui, comment on va? Ma femme, c'est mon petit. Oui, papa. Je suis bien dans le gouvernement, la courage, je suis. En tout cas, quant à moi, à la félicité, à la moutou, à la mérité, vraiment, la meilleure, parce que eux, à la fin, on va faire un peu de choses. Et les gens, donc, vous donnez ma vie. Merci, merci, merci pour la salle de photo. Quant à moi, j'ai le courage, je sais jouer. Allez, courage. Voilà. Voilà. Papa na biso alobi a sepeli na courage ya mwana mboka mputu mabi trésor. Courage ya zui wana. En tout cas, ye a sepeli na courage wana. Et ça li bien makasi komona mwana mboka mputu mabi trésor koloba ete ko postuler ya li candidat tozo apende de konabiso mususu na nzela ya singa. Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir papa, comment tu as dit que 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 tu as dit artiste na biso ma wera so na posila kime oye komela yiye do yezala yi pache poutou tenzo raza fer na biso to yi gara mini si a e mwae a konsantre ma kamo mousou sa tiga polite na ba mi yibi na ba politicien a konsantre na isi anon na zala yi anwa na ba Motondi, papa, merci. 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 Voilà. Papa Lobi, a se concentré na mambo et talibongo. Oya ye makambale. Atika politique na ba politicien. Ya li politicien te. Awa ro lukani na mambi me talibongo politique. Toro koba, plus 243, 89, 52, 53. 287. Boko mela biso. Naba SMS na bino toko tanga yango. Bobenga biso. Bo intervenir. Po na dossier ya mwana mboka mputu mabi trésor. Kolongwa na bale. Pan! Asali bongo traversé. Alongwe na sport. Aye na mambi mabatali bongo politique. Est-ce que mwana mboka mputu
tuma bi trésor à kokoka. À kokoka. À kokoka. Tomona ki papa a somso autre par exemple moi là il y a moi en boka George Weah ou Ali le président à Liberia. Bison soto ebeta uta ki bongo na mai matali bongo ndembo. Lelo ayé na politique à kokamba. Oya ye mboka. Est-ce que moi en boka mputu mabi trésor pe? À kokoka. Kokamba bongo circonscription ya Tchango ya oya isika ako luka ko postuler bande ko balandi toko yo kabino bosombiti nyama kanisi pona mai matali bongo mwana mboka mputu mabi trésor tolongwe footballeur bala moko pa toke na députation ako zela deja po ya lia wako zela po na koyamba bongo mwana mboka Moïse Katumbi kala mingi te akoyeba bongo na kokitela biso awa na Kinshasa ye moko ali mwana Tchango oui ako defendre mabele na ye ndenge longo banyi ebele to zela ki amputwe koma na ta entraîneur comme otiki obe ko beta soute na kati ya staff technique ingai sala pe malamu ko baksa susu mwa 1 plus lokola na kati ya boye binayo wana tokwa mwa mboka Samuel Eto apesa ki ya pazo ako pesa o ya ye o esengeli ya pesa katika lika na domaine o etali bongo foot politique esimbi na mwana mboka mputu mabi trésor tote bande ko balandi plus 243 89 52 53 287 plus 243 89 52 53 287 toroko babande ko balandi mwana mboka mputu mabi trésor est-ce que casquette wana étant politicien est-ce que simbi na ye abongi na yango to pété. Est-ce que bongi na yango simbi na ye penza? Awa to ali na message moko. Papa na biso akomeli biso depuis oui, papa na biso. C'est moi monsieur John depuis Lemba. Pona mputu eko simba, chef de l'État. Comme aussi qu'on nommé bagoumestre parmi bango il y a un grand nombre oyo bayebi kokomate secrétaire naye akosungaye boyo kilolenge kani papa na biso ibongo na kolomba abengi biso na commune ya Lemba komeli biso pardon boyo ki alobi ete totika mwana mboka mputu mabi trésor eko simba chef de l'État oui voilà. Ba message torotanga mbala moko. Voilà. Bokomi la biso lolenge papa na biso, papa John depuis Lemba akomeli biso pona o etali bongo mwana mboka mputu mabi trésor. Pona ya lobi ete ekosimba. Ekosimba ata secrétaire na ye akobanda kosunga ye pona kokoma. Voilà. Donc toko koba na dossier ya mwana mboka mputu mabi trésor bandi ko balandi bobenga biso bokomela biso ba numéro na biso ezawana plus 243 89 52 53 287 tope na 90 368 72 13 bokomela biso bobenga biso ba numéro ezali wana pona bino tokoyoka makanisi na bino pona mwana mboka mputu mabi trésor voilà to rwande ko zela ye asela mboka na ye soit akomata numéro 1 apesa oya ye mayelo ya ye na kati ya ekipe na biso Leopard papa mbate bipola na bipola to yamba ndeko na biso. Oui, allô, Ndeko? Oui, allô? Oui, papa, biso kombo nanyo bengi biso wapi?
kaka lai lusi ma panza mukisi na komina makala kaka lai ma panza mukisi. Oui papa, tozo kayo. Je voulais vous pour la perdre la chance que vous avez attendu à évoluer. Je vais vous la piste de notre. Voilà. Voilà. Papa a biso alobi ndeko mputu mabi trésor en tout cas bois que lié ba fleur akende penza liboso to betela ke maboko na stade de martyr donc si naye akoloba mokako so en tout cas kende liboso po na oyo nyonso eba ki bongo na kosala na carrière na yo pe ya sika oza ko embrasser pe to ope ko yamba boka ko swa ebele winde kona biso akati bo continuer ko benga tozawana po na bino balobeli ya mokona lelo ngai wa bino mama ange mpoi na zawana po na koyamba bino toko koba na sujet na biso ya mwana mboka mputu mabi trésor toko koba. Voilà, boko mela biso, bobenga biso, tozawana, pona bino, mputu mabi trésor, est-ce que a mérité tote? Tope na nzele ya WhatsApp, bobenga biso, toko yamba bino. Mputu mabi trésor a mérité koko ma député, oui ou non? Est-ce que ako yo ki sabiso soni oto yo kaka. To simbara mu toujours wana. To simbara mu tu. Est-ce que mputu mabi trésor niveau d'étude na ye asi a matisi yango to pété. To ko simbali sou mu tu te. To ko regrette te ko baite mo na mboka en tout cas. Ne to kanisela ki yo, to pesi yo esika wana, to biete, ndengo sepelisa ki biso na maimatali bongo ndembo. Eske, na mambi maimatali pe politik, oko sepelisa biso, kote oyo bandeko na biso oyo, na ko yo ka papa na biso moko na biete, baoba tanga ebele, basale loko, te to pesa mputu mabi trésor chance. Eske, nako pesa ye chance wana. Ako sa mousa ndengo longo bani kolandisa la. Oyo population ako senga. Eyo loba mwa mboka Félix waze kwa. Oya yebisa ba mboka yete atuna motuna. Ke demande le peuple. Eske. Ke demande le peuple wana. Bo senga. Ya population. Ya ba mboka. Mputu mabi trésor ako kokisa yango. Nanzela ya parlement. Toko zwa rezultat moko. Nandengo elongo bani penza. Nabe loko ezali koya. Tote. Bani mero na biso ezali wana. Bobenga. Boko me la biso toko tanga yango. Liste 243, 89, 52, 53, 287. Plus 243, 89, 52, 53, 287. 90-368-72-13. Ma numéro na biso yangwana, bobenga bo intervenir pona dossier etali bongo mwana mboka mputu mabi trésor. Bandeko balandi tozela ba appel na bino. Est-ce que mwana mboka mputu mabi trésor a ko relevé défi wana? Toko simba isu mutute. Yambalop na toroba. Ah, en tout cas, te. Toa ki na raison. Yako pesa yo sika wana.
Tobi en tout cas te yo penza ou me la pene bonga wana topo tokolela ba numéro na biso yango wana boso mbiti nya makanisi pona mai matali bongo mwana mboka mputu mabi trésor est-ce que kokoka to akokoka te na casquette ya sika na qualité ya député akokoka to akokoka te po toko mona pe belé pe balib na kati ya parlement na biso ba ko lala na ba onda ba pongi hein $21,000 ba ko lia na bangango ya ofelé non pe to mona pe te ba lekili boso o ata motion moko nanu pe to mona te dans toyo kate to jonde ko na nzela ya singa allô ndeko na mbote mbote papa komo na yo bengi biso wapi Comment la main de co, c'est le défi de la machine à Petro Congo. Oui, papa, à bisous, tous les cas. Ah, bisous, à bisous, et à ma cama niveau de fidélité. Et d'aller comme un moutonneur qui s'est allé à Madame Moukouna pour toi, pour quand maman a voté pour un amant à Tchamou. Vraiment. Merci. Thank you, papa. Oh, lobby. Merci pour ma bonne chance. Là. Merci beaucoup, papa. Merci. Voilà, papa a biso biye moko mwana changu a ko voté a ko koka. Na mboka la biso ezali kambu ya niveau d'étude T. Ya solo te lokuta. Ba professeur e belé o bazakuna. Na kati ya parlement. Ba ko salani ba professeur d'université e belé. $21,000 ya pamba o ba ko lia ba ko sape loko moko te. Congo zoke na ko kufa to zwandeko Mbote na yo papa to mama Oui, bonsoir mama Bonsoir papa Congo na ni po bengi biso wapi ngai njombo fostile na peto Congo Oui papa njombo fostile le mi boni po na mai matali bo mo apo kamputu mama to zo la no kitoka wa mutu bo ma bota ma depute azate voilà Et si nous avons pour tout, à quel moment tout le monde est dans le cinéma et tout le monde est là. En tout cas, la pétrole pour moi, à ta terrain municipal, et ça a été tout le monde, il y a un petit à ce soir, ça a été la tchango. Voilà, à ce soir, la tchango. Mais attends, terrain municipal, et ça a été tout le monde à ta moutou. Ah ben, il y a Maton c'est le papa. Thank you. Merci maman, merci beaucoup. Merci beaucoup papa. Voilà, Toko Koba. Papa a biso lobi. Moi na mboka mputu mabi trésor a bangelo côté a Tchamutu. Bazo zelaye. Bali atana terrain municipal à ta mon côté. Soni pe mawa. Et ali passe. Tant que tu auras bilo ka bongo. $21,000 boko li amino ka bo ya ofele. E bele bazawana. Bokenda ko sa ni na parlement. Est-ce que bokenda ko yobela penza population oui ou non? Toko ko li mama mona ka ke note eh honorable. Côté babel honorable, côté babel honorable. Sony. Tozwa ndeko na nzela ya singa. Allô? Allô? Bonjour. Bonjour papa, comment on a le bengi biso wapi? Boga le bengi biso na nchini awawa. Oui papa, tozo ka yo. Basta putu, putu ni makambu ya tsangu mzaba malamu. Dimna voli ma televizion na yo papa, pote yo ka yo malamu. Comment on a eu Blanchard, la bengi bata putu a kukura kukate pour un nini. La vie appartient aux courageux. Merci. Merci beaucoup pour l'intervention, Nabino. Voilà. Donc, ma bengi biso pena couple, papa lobi, mboutoua rokoka kokate pour ani, maman abi, la vie appartient aux courageux. Voilà. La vie appartient aux courageux. Asa le courage nae.
Ah, j'ai poussani. À tali gauche, à tali droite. Na continue quand la maman va tali bongo ndembo. Topé na luka ndenge ni ya redéfendre sous ce col au Congo. Pas. Habité. Candidat député national. La circonscription est Tchang. Voilà. Torokoba. Bandeko Balandi. Torokoba Bandeko Balandi. Voilà. Tout à papa Absolute Nzela et Singa. Allô? Allô? Na Lingina Loba. Kwanga, batiki na bateke basala kwanga. Oui, allô? Oui, allô? Oui, allô, papa, tozoka, yo kombo na le bengi bisona komini. Non, après ça commune de Kwanga. Kumulanga ezali Saint-Amara, Mosa il entende. Kwanga batiki na bateke basala kwanga. Loso batete la balia. En tout cas, vraiment, tout mené maga mousou sikate. En tout cas, mousou miye de la nene ni foni azaleli. En tout cas, merci beaucoup. Merci papa pour l'intervention là yo. Papa Lobi, Kwanga, bateke to tike la bango, po bango ne ba yebi, kosala masolo wana. Toro koba, bandeko balandi. Mwa nambo kamputu mabi trésor. En tout cas, le dossier reçoit la qui tellement ébellé. Kasi pona lelo, tozo ndeko balandi ndeko, ango benga biso. Mbote na yo papa? Oui, allô? Oui, bonjour papa. Ah, bonjour maman, bonjour. Toza malam papa, kombo nani po benga biso wapi? Voilà, ndeko na biso akeyi. Insisté au Kokota na Nzela ya Singa. Voilà. Toza Kokoba na Maso na biso moko na lelo na bande koloba. En tout cas, to banda oké nango malembe malembe moko moko. Lelo to lobeli dossier ya mwana mboka mputu mabi trésor. Tozeli invité na biso peto ko zelaye. Mermi mukinisa oyo nanu akomeli biso na kati ya plateau na biso ya balobeli moko na lelo te. Torokoba, pambate mikologo ya tokolobe la suko, dossier talibongo, dossier ya 100,000 dollars. Tokolobe la yango awa, na kati ya balobeli, longo na mwana mboka Nicolas Kazadia lobi ete, sous pression, ya ba internaute, nde yango, salisye makamumbango mbango, salisye makamumbango mbango. Tokolobe la yango awa. Torokoba na sujet ya mwana mboka mputu mabi trésor. A mérité bon an na topa mérité te. Koko ma député national. Papa miso mousso abi chance l'oro pamba. Chance l'oro pamba. Donc, oye yemba fe na fe papa wemba. Oye yembe la ra a rendra ba hommage na ba chege. Oye le barate chance l'oro pamba. Chege, chance loko pamba. Donc, nzamba loko taramutu na sepa tomboli ya pesiye valeur. Tozo ande kona biso na Nzela ya Singa. Allo? Allo. Oui, allo. Soki arondima vraiment, osana entraîneur à l'équipe nationale, en fait, ça m'a beaucoup à ma kati. Et à niveau, en tout cas, s'il te plaît. En tout cas, tozo à la patoua, quand yo moko da konso, ça va na, oui, mani. Oui, papa, tozo kayo. Papa, la mission, le biso azo te équipe nationale. Bravo. Bakobeta maboko. Papa te équipe nationale en tout cas bipola na bipola. To ebite nani o akoya ko tombola ndembo na biso. A kotombo la pene équipe nationale la biso a biete en tout cas. To tombo li yo pe, eh. En tout cas, ba coupe o toko mwona pe bite coupe du monde de wuto to zwaka. Na eleko ya mwona mboka. Joseph Désiré Mobutu. Kino le loyo.
nani o ya koya kotombola lisusu bendele ya ekolo Congo alobi ete en tout cas ngai na zu yango na se na ndimi na tombola yango na mema yango ti na gloire to sepela pe lokola ba ba bikolo msusu ba sepela ka mboka msusu ba sepela ka bande ro banandi toko kita toko kita to komina suka ya masolo na biso mokona lelo oto ela kibino lisolo ya mwana mboka mputu mabi trésor tozo ande ko mona nzela ya singa ya boto to sisa. Oui, allô? Allô? Oui, allô, papa? Oui, monsieur Marlon, je n'ai pas tout la bonne. Nde ko nabiso akeyi insister to zo so appel moko to mbale ya suka ya avant to si sa masolo na biso mokola lelo pambate ba ko sa biso deja sin to komi na suka ya masolo na biso mwana mboka mputu mabi trésor akokoka ebonga wana tope akokoka yango te to mona ka biso nyoso to lelaka asali biso bepo anini to simba ka mutu to lelaka makasi to lelaka penza makasi jour wana kasi lelo yo abite na ya pona kosaila mboka na nga na nzela ya baide na luka pe na defendre ngo na ndenge na lokelo longi na defandaki ekolo na nga na nzela ya ndembo. Est-ce que mputu mabi trésor a kokoka? To zileka ta comme entraîneur. Azula biso ta léopard na se atombola yango abite. Équipe nanga ona tomboli yango na matisi yango likolo. To leli mingi. Ba bebele to bungisa pe bele na nzela ya bandembo wana. Mutema pasi. Kasi bo gagner pas a to ebite est-ce que ba entraîneur na biso nde ba kokoka to ba kokoka te li solo wana to banda ko beta yango sikoyo ngai na bino bo benga bo pesa ka ba idée nini sengeli to sala lelo to li solo to la kibino ya mwana mboka mputu mabi trésor bo benga en tout cas pona ko sisa bongo en tout cas to komi na suka ya masono na biso mokona lelo bande ko balandi ezalaki ngai wa bino mama na bino topende ko na bino ya na bino leki na bino mwana na bino ange mpoi na zalaki wana na compte ya présentation ya magazine ya mokolo na lelo e komi na suka na robosa na équipe technique o ezalaki bongo et travailler vraiment à l'arrache pied pour to ba bongo na kozwa biso na banda ko na bino na moni wana mwana mboka Yoshi Wisilau Bisiko zali papa yo moko koto na kamera yo moko koto na régie en tout cas multi service tozo ande kwa suka poto si sa masona biso mokona lelo. Oui allo papa yo muta suka poto ko tire masona biso mokona lelo. Allo allo babo e badele ba si bana tezan tezan poto wa tezan poto mama ne bena na ye bena kombo soda tezan poto soda Souda, on a bien joué à ma casse. Adam a bien fait naïe, on a pas refait cette opportunité. Adam, on a tout joué à ma casse. On a bien affilé. Sorti na 3 par 3. Merci naïe, papa. Toyo kiyo, Adam, on a tout joué à ma casse. Matonzi naïe, papa. Merci naïe, papa. Toyo kiyo. Voilà. Bande ko balandi maso na biso mokona lelo e komi na suka. Tokuta na bongo mokolo na jeudi pona ko beta lisusu o etali bongo masolo na kati ya emission na bino balobeli. Ya mokona lelo e komi na suka ngai wa bino ange mpoina zaki na compte a présentation magazine na mokona lelo. Na kobosa na te en tout cas merci na évangéliste Roger Baka pona espace kitoko o pesa na bayimboka pona koya ko sombitinya oya bango makanisi pona o etali bongo ekolo Congo mwana mboka Doris Bokola merci na yo na manso ko sala pona emission balobeli ekende liboso botika la malamu kimyo mabota mabiso kolo nzambe apambola biso tokutani mbala sima na numero o ezali koya bye